Oh, mais là, Ndoki, Ndoki. Ozana Bana. Bana Boni. Ozana Bana Boni. Combien? Tu l'as gagné. 0, 4, 21. 7. 7. 8, 8. 8. 8. 8. 8. 8. 8. 8. À quoi il est bisou? Attendez, au côté en denin. Accident, il l'obama casse. Batuni o komi wande nini? Accident papa. Moto komi singawa. Na logi eh. Na mobulu wana na ndenge. Accident salamaki. Na yebi bisusute. Na ndenge na koyaki. Na ndenge na zali. Na ndenge na moni bino bato. Hein? Na kamaki. Nga ah. Mena tu niyo papa, avio wana bo matela ki avio wapi? Na Kishasa. Na aeroporo nini na Kishasa? Aeroporo na biso kumu na ngo nini? Sava, olobio ebi angote, bo mataki avio na banani? André, Bozaki na moto azoki kotambwisa yango, komo na ezalaki nani? Avion. Biso toyeba kabaki na avion. Avion, biso tosalaka misala mosusu. Bango mpe misala na bango mosusu. Avion, elinga kutu ayebisa yo komo na ye. Epai na yo eza wapi? Ngai, naza na Bazungu papa. Naza na Kitari numero 6. Obi oza wapi ne pe na yo? Naza na Bazungu. Commune nanga Bazungu. Balabala Kitari. Kitari, numéro combien? 6. Oza bana boni. Misato papa. Misato. Komo ya mwasi na yo komo na nani? Henriette. Mais comment est-ce que Okendaki et Okendaki ont le but qu'ils voyagent? Okendaki n'a mis qu'un daté. Je suis un peu plus de temps.
Comment on le but qui est au Kenya 6 heures mais au Koya on a beaucoup. Zaki quoi on a papa. Au Koya on a 4 pamba. Obi maki na erni ni pamba. Pamba kaka. Kala kaka ngenge na zali. Kodi ate. Nini te. Kako mususu. Njoto za malamu. Question na tuni oboe. Naibisio, olobi ki okina musala 6 heures mais okoya walelo na butu. Bolobi bo sala accident na butu. Comment bo sala accident na butu? Bozai okendo api na butu wana. Bapenda kabisho pamba. Bapenda kabisho pamba. Na tuni bo lelo bo matake avion air nini? Question Eza Boy. Ozo posenga question. Na pose question Boy. Nazali normal. Olobi. Nazali normal. Nazali normal te papa. Parce que na sali accident na bio. Kala na accident na sali papa. Est-ce que makanisi nanga penza? Nazali ya bomoto ya malam. Ndeko lo bozalaki na bomoto te wa erewana. Kadogo. Oh, ndoki munene tatao.